est-ce que kobala mwasi ou bien mobali azanga mukanda na bamboka na biso à Europe ou consort, est-ce que ça mabe? Et ça linga d'abord pas si trop po omoni mukanda bref ezana no ndenge pour tout qui na biso ki congolais mutanga na mukanda na poto azate mukanda eza titre de séjour otokuta na ngona poto pona kovanda awa bien na poto et lingo lo bateka ka so mutanda na mukanda nde aza muto aza super koleka muto azangi mukanda voilà d'abord défaut congolais. Et ça n'a pas été le bavandi sur abota na bango partout na Europe ou même les États-Unis aza pe na mukandate abota pe ba na aza na mukandate mafuta la kapana ke na pe musalo nora ça baza ebele pour na manka mukanda et ça pe na musu aza na mukanda kutu fene ya koleka ya kosakate kutu toto regete pourquoi pe ça mutande ngona mukanda bato ba yaka na poto liboso bango ne ko comprendre le mukanda zelo ko moka grave o pe mukanda za na ngo titre muto akoza na ngo et lingo ba te ke soko za na mukanda faut dominer ndeko azangi mukanda. Et l'ingolo batte que le colo zana mukandate nde okomi le colo merci à tout le monde. Tande bazo mépriser bango bato azangi mikanda. Omona oh di bangulo ba uto yaka sikoyo. Bato bazanga mikanda Salomon ala la kutu na salon ba pesa ina kombo. Salomon ala la kana so omona bazo sauter mobile oh kutu banda ya 10 yango azakata na mukandate. Omoni pasi to vana mwana bandako. Omona bozinda ko HLM. Ndako HLM za ya leta. Ezanda ko moza d'abord HLM ezanda ko bapesa ka bato bazana moyen te ezanda ko ba riche te ezanda ko mo bato moni ah moyen na eza makasi te pona ko futa ndako ya ebele nde l'état ndimi apese HLM wana siko HLM wana ta bozona mobali na yo siko po la kisabato nde le kwa bali muso bazana seka polichinel to mona bibo ngala zimo sina ngana tikelier acha kombo na ye ngana va na ngana likamunyo so lukwa na vino yango wana Nidi ba benga na mabe poko ba bengelo ba police oyi e indisi pona muté ya malamu na yo c'est ça les points de zolo mukanda ka tozo kena ngo mobali musupe ngala za na masa mususu ya mobali soko tene ngazo maltraiter moi si po kombo eza ina ndako na ko supporter ngote et c'est l'erreur et c'est l'erreur moko na biso ba congolais 2019 oyo 2020 oyo il faut tout changer ezoloba eza erreur parce que beaucoup aussi bazaki victime père mikanda wana bon mes amis parce que ba nsusu pe ba oya na vie na yo azu mukanda bo benda voilà et ça la mitro kolala keseni balobi kolele keseni www.visionnews.tv balobi .com na suka Faisalaka, visionnews.tv.com. Abonnez-vous, c'est Didier Lacoste qui parle, l'archi-chanteur. Grand chanteur à Congo Moroté. Voix Moro Silate, Talaraye, Alobele la vie. Honorable. Meli na. Tete bimasaye, bisa. Didier Lacoste, Yoana, archi-chanteur. Tonolo. Balobi. Edgar Mokonzare binga mampani nyonso bela ndandi na chani ndandi lobi mikolo defate Mokonzi kanga bango na image c'est Didier Lacoste et classe chance partout. Bonjour, bienvenue sur Vision News TV dans votre émission 100% sociale avec votre présentatrice Lanette Katanga, la femme de grâce et de bonheur. Donc j'en profite 2019, bonne année, bonne santé surtout. Parce que sans la santé, nous savons tous que nous ne pouvons rien. Donc, la santé, la prospérité, la paix dans vos maisons. Donc, les lotosa, na maître Churamboma, donc l'habitué de la maison, ou après Sarabiso, conseil, il y a solo. Donc, voilà. Donc, les lots, na bengue, na ebisi, maître Churamboma, te belé, public à Vision News, ainsi que LKTV, ebisi bisoke. Na posé ba question na biso eza boye po nani est-ce que kobala mwasi ou bien mobali azanga mukanda na bamboka na biso à Europe ou consort, est-ce que eza mabe kobala mwasi ou bien mobali azanga mukanda te, est-ce que eza mabe? Bonjour déjà maître Choua. Bonjour Lanette Katanga, bonjour na batnyo soazo landangai vraiment na profiter na pesa mbote mingi na ba congolais nyosu de partout meilleur vue ane asika po banda ne bandai e bandina na l'équité pour na ba funa pe manatela na mamde ezo kende. Merci na batnyo soa pesi biso mato ya koyoka na ebike ba miso ba le grabiso pe na mayele na connaissance mais tozo kokabola kaka.
En tout cas, merci mingi pour na sujet à l'élo. Ningo tuninga ike. Est-ce que kolinga mobali, to moi si oazanga mukanda ezali sum ou baiser tumbu. Merci mingi na Willy Tsonga. En tout cas, côté azali mbote belé. Donc, et ça linga d'abord pas si trop po. Omoni mukanda, bref, ezana no ndenge ni pour tout qui na biso ki congolais. Mutanga na mukanda na poto azate. Mukanda eza titre de séjour otokuta na ngona poto pona kovanda awa bien na poto. Et l'ingolo bateka kaso mutanda na mukanda nde aza muto aza super koleka muto azangi mukanda. Voilà d'abord défaut congolais. Et ça na batelo ba vandi si bota na bango partout na Europe même na États-Unis aza pe na mukanda te. Abota pe ba aza na mukanda te mafuta la kapala ke na pe musalo nora ça. Basa ebele pona manka mukanda. Et ça pe na muso aza na mukanda kutu fenea koleka ko sakate kutu toto regretter pourquoi pe ça mutanda ngona mukanda. D'accord. Tu vois? Donc mukanda zelo ko mutako ko ya nango tozu yango na kati et ko comme problème pona ni. Les gens qui ont venu avant nous, ils ont c'est cas policier, c'est foutu de la vérité. Bateau bayaka na poto liboso, bango ne comprendre le mukanda c'est le moka grave. Ok mukanda c'est nango titre mutako za nango. Et lingolo bateke soko za na mukanda faut dominer ndeko azangi mukanda. Et lingolo bateke lokolo za na mukanda te nde okomi lokola merci à tout le monde. Tande bazo mépriser bango, bato azangi mikanda. Omona oh di bangulo ba uto yaka sikoyo. Bato bazanga mikanda Salomon ala la kutu na salon ba pesa ina kombo Salomon ala la kana so mona bazo sauter mobile oh kutu banda ya 10 yango azakata na mukanda te elingolo bateke mutatika na position wana to nazana 3 volets na ngolo makambo wana mukanda muso ezana ba problème muso azana ngo ye moko azana courage ya kolandela makambo wana te parce que congolais azana naïf côté wana congolais kwa kolandela makambo te congolais makambo mukanda ko zana ngo facile kozwa mukanda po mutazala nango ezaka ya politique te. Pas mikande za na ba forme ebele et bandaka pe ba inane ti comme 10 ans ti mutaye comme français ou française. Si ko biso na communauté na biso comme na problème so mutazangi mukanda a comme lokola personne en grade. Do ya comme mépris ya bato nyoso tout. Non, ndeko na biso za na courage. Mukande za fin du monde te et puis prévaner ceux qui mutakufi le na mona eska bachaka mukanda te mukande tikala kanango. Problème na za lokwa problème bato bazaka na bandaku ya bato bazana bandaku na bato bazanga bandaku. Que nango yoza mwasi na to ke nango bopoto sola bien au moni basi to vana wana bandako au mona bozinda ko HLM ndako HLM za ya leta ezanda ko moza d'abord HLM ezanda ko bapesa ka bato bazana moyen te ezanda ko ba riche te ezanda ko mo bato moni ah moyen na eza makasi te pona ko futa ndako ya ebele nde leta ndimi apese HLM wana siko HLM wana ta bozona mobali na yo siko po la kisabato nde le kwa bali muso bazana seka polichinel to mona bibo ngala zimo sina ngana tikelier acha kombo na ye ngana vana ngana likambo nyonso luka na vino yango wana midi babenga na mabe poko babengelo ba police oyi indisi pona mote ya malamu na yo c'est ça les points de zolo mukanda ka tozo kenango mobali musupe ngala za na masa mususu ya mobali soko teni ngazo maltraiter mwasi po kombo eza ye na ndaku na ko supporter ngote baboti na mwasi bana mwasi zaki na mukanda te yaza na mukanda azwa parler papa abimisa mwasi ba iner libanda na hiver obina yoka souci mo na tenga me muto ko za na makamba boye pona ni mwasi na bana tiki bana ndako mwasi abimi libanda mama oboti na ebana poza na mukanda te tu vois un peu le problème OK ndako wana obino ozovanda po ba lakisa bino kezaka ya bino te za ndako ya leta do soki lelo ba longoli wana ko sisi ko tika la bongo dibo mutu so akota wana okuta mutu omona te badre tala kaka adresse yo zalaka ibandeli ndako ne tika la polele po yokenda ba kodisa mutu mususu cela veut dire ça ya bisoté les congolais maintenant faut se conformer na likambo bande ko so bazana mukanda te azana droit azala pe na mwasi même ataye na famille na bino ko bala azana mukanda te lingolo bateke bo limiter ndengo wana so mutaye déjà en famille ba tuna o yebisi déjà bande ko na naza mbali na nga na zimu mbali première question est-ce que ça mais c'est l'erreur et c'est l'erreur moko na biso ba congolais 2019 oyo 2020 oyo il faut tout changer ezoloba eza erreur parce que beaucoup aussi bazaki victime père mikanda wana bon mes amis parce que banisusu pe ba oya na vie na yo azu mukanda bo benda voilà et ça la mitro Congo on eza ki congolais na biso congolais ba ko sceller alliance te moni congolais za mutu oyo na mona nazolo na baki na lobanga 3 volets to kota côté wana donc mona bena mobali aye yango moni makambo to ko manango le komi makambo mikanda mutu ko mona so na makambo pona makambo o mona mutu zuzu aye po mutu du so ba yazala ka elongi na se aye luka mwasi ndeni mwasi msaza française abi moi ça tali mobilité matali avenir ka mutu yo akoki pe ko luka njura ko koma mutu na ko sous-estimer te na bolipo mwasi so ka lingi afungola nyonso nyonso pena ya vina kufungoela yo mutu akosa yo te basa basoyende ba makambo na lobaka chaka basa basoyende ba fungola ba mitema siko so ba fungola mutema ndengo wana esika mibali to abizaka yango wana
Et bien là basi batika na babana na le bazo souffrir na bana ba balabala mona 3 bana 4 bana mibala na bayaka na ba j'étais plus que ma mère nana la kate soki na monote na kolala te mokute kote kuna sala lini waponga kitoko o nga kundenge na zaboye soki na monote na vivaka te maso ve kitoko so mela masanga tous les jours ce sont des ba poèmes oyo mobala yaka nango toujours yango lelo et abusé yango moni to komi na point wana batebeli bazo souffrir basi ebeli bazo landanga na banda kwa lelo batika na bana bo soko tali mona mbala na banda ki bongo opese mukanda et puis akenda musika te bazana mal chance ebele et bien tout le monde va garder du nord va garder média ba mbele mo bazo souffrir wana bozo sekaye bo vie opena ndenge nini boy soko landeli source na azwa mukande pa moi si sans problème akima moi c'est na musane ka golela akopino na golela so bandi golela golela wana ezaka lokola munduki moko oyo mona na raté et kangaka fort bande kolanga mibali o yesa bino maître chura mboma l'imbattable mibali lokola bino soki ezana loko ko kango vino mbeza golela moi si na likambo sali injustement mais elingo lo baté que soki mutazana mukanda te boko ma ko traiter lokola nini mais soki po pesi mukanda sumbi elingo lo baté que ba otu ba ko yasi ba ko sumba kaka et pour nous tozana ngo yango wana mais na communauté na biso e comme sujet moko tabou mutaya kati mutalinga balo le batu nata ovanda wa batu na ovanda te lokolo bosoka ozana mukanda mubala ozana mukanda mais mukanda c'est quoi mukanda c'est comme tout un papier mutosa ko ozana ngo tout comme pas ko ozana ngo te ozo comprendre et puis basi bazali soki apesi pe mobali mukanda mama na ngai c'est fini mobali wana do etikali bakange singa lokola ntap mobali wana akonyu tout monde ngo tozana poto basi sur 10 9 ba mibali basi apesa ngo mikanda lelo ba mibali bazana place okende te olo bakabo yo ngolo banini atala miso bato yo ngolo akisanini yo pe mobali ngabu dina pesa yo boy OK mobali azaka lokola nzambe alinga ba reproche wana te soko pesi eloko tika ye moko ebindenga kozongisa na ndenge na ye mais soko mola yango mona ka ba mibali mingi baza soki azui akimi mosa zaki na pauvreté po basi ta ba rappel wana mobali alinga yango te ba moni rappel mobali nyuso o yokutu talaka na ndako bandaka ko yo ngolo akisangani ngana zoga kutu zaki na pantalon te mobali loko wana ekota kate ndenge mo pe na mwasi les pauvres mingi pe so bazu mikanda ba comment changer pe no mobali a changer na mukanda parce que avant zongo soka nyo kwa makimingi po basi po peso mukanda po katelo panda bwana moko kombola ndako donc okola na basi ambeto et puis okoko bimadi 5h na hiver ko so mabilo la château rouge na gare de midi mais okinotika bana tous les jours okomi lokola obalo bakabena mona musala ndeshi ba aussi quoi zo sala on point siko mobali tellement za na patience asala soko alinga zongsa recours omona vanda osala ngo nyoso malemba le pa ibaki ayeli mukanda kaka mukola kozwa mukolo ba lola kisabizali na ye mais lingolo atu amisupe bazwa ndengo na bazala en règle ba sepelisa pe basi ona baza ereto eres bazali apesa pe mbali mukanda ti lo ba vanda bien couple na makute comme exemple to comment ko pesa on kutu ba exemple ka atala couple na couple wana mais la plupart toza na série problème parce que mobali soka sa zu mukanda fo OK banaye pour soko sala ki mabe mingi ezaka pasi po ameka ko zonga sima akotela siko pasi wana andire ka pe mbali moi si pas changer raté so pesi mbali mukanda ko mbala ju mukanda o yako nyoko leta ngazali na mukanda te tanga ju mukanda balembisa so keneka na même aliro na on préférait que nous vivions en silence yango moi dozana ba pour na communauté na biso d'accord donc question muso Césali ko kende ko bala mwasi ou bien mobali na Afrique est-ce que c'est un problème c'est un problème les sous monene biso na Congo to sala o loto komi na ba problème ya buzoba o tozana ngolo na mboko yango ah bon mais na zo bisayo point na opeso ba komba bato ponga na lingana opesa ba komba bato et le petit dans nga Serge bo bisela nga Serge juno suki na zu petit wana azelana asani po petit wana ngozo ngasuma solo ba yebisa déjà petit dans nga wana petit dans nga ya palais en tant que chanteur grand chanteur numéro première voix que tu mutazate na poto mena bizaleli na do kan lema oui c'est déjà bien avant au moins les cambiani autour de la pour que kombone pesinga ya kanda do wanani non mais comme n'amener si là ouais donc défaut o ezana mboka oyo autour de la question ko kenuka mwasi na kisasa oyene na poto ubemba la question mwasi na kisasa ayene mindingi moka ezo sala loko te et puis la plupart ami bali nyoso tout obakena ko zona kisasa bayena bango na poto na ko bando tangelo bakombo bavana basi wana te ah bon bo vouloir ngate José de Londres mutayaki na mwasi bavana na ye do bavana na ye te point kasi yo lobi na ye bisayo bato bakena ko basi na kisasa bayena bango ezo simba te na peso so batebele pesa comme tout le monde parce que les questions publiques à vision nous et donc on a vu que baza et na pesi ka on a moko pour ba comprendre déjà piste na to pesa
Vous comprendre eza erreur moko congolais aza nango na poto omoni moi si soka uti kisasa mobali soka uti kisasa aza na rêve moko azalaka nango ayaka nango siko nana accomplir nango te po avant ina calme te yo zo moni moi si na yo po na uti na kisasa po aza na rêve moko areva ka malgré bolala kanda ko moko akokisa ngo yo kozala mobali na ite yepe face pera mibali ba na poto kala ayo kana sa kaka wili tsonga moko bazalaka mazana no priorité difuna affronter tipona mais yo yeba raté bo ba ya yo uti na makamna za ngakisa ndenge moko na mibali eza erreur moko la net bandiko nanga basho bazo sala ngo leo na sabino sur 10 ata mutarisira azate soko yé na mwasi uti mwasi no uti na uti na mobali ne za na ngo epesa ko tula mtesa la bango bandiko na basho ba vouloir ngate la plupart des ko pour yo beno fa ina pote sika ba mibali bazali otali beno zo leka bomoni bena muturanga Edgar muluba ala face le kwa baluwa mutabandundu yo lekine yeka boko zo mbai na kisasa mitango yene na kisasa c'est un travail à faire yo ko zo mwasi ko yene za travail à faire mais tout na bato ba kanisa ko ndelo ko lo zo Angelo awa na pote ba mibali ba satana basi baza ba satana na kezo Angelo na kisasa Angelo baluka kaka to moni yango na pote bilia. Non, parce que bon, argument bazo pesa balobi ba mi bala poto balinga misala te ba respecta ba cité yango ba ke zo mi bali na mboka po ba mi bala mboka baza ba courageux baza ba respectueux yango ba lo argument bazo pesa biso donc yango na lobi bon bozela tant mettre tout à roya na poser question. Oui, mais c'est que bato bazaka na poto balinga musate ba courageux te musala te ba chapeau baza tangela ngai bato yo ba yara bango ndengo na baza ba courageux ba ko ba directeur na banque na poto baza tangela nga basho ba yana bango awa ba koma ba premier ministre na poto otene kisasa po ya za courageuse aya ko ministre na poto be na Italie na Londres za lokuta eza yangona te soko lingo bumambwa na yo ko traiter aza na rage eza ndengona basi ya poto bazana tozana preuve moko biso na bango eza ke bali ko vendre na mibali na tembe na guerre tozana kola asaka na acteur c'est pour ça les problèmes aussi mbaté moi si ya poto alingi kozala na omoni eza na poto eza na émancipation de la femme na poto eza na égalité ya femme na kisa eza la raté moi si orozo la kisa mokola ko ya soka yema kama ndengona akokimaka bakimaka na bango basi otokezo na kisa na ndenga mabeto si moi si moko na kisa simana no $500 te ya ye moko 600 aya ba pesi mamo 1300 1400 vertige kasi mutali bosa ko benga na yo ya ko sa olia mbongo na yo donc eza makamususu il faut botala kango na mi parce que ce sont des erreurs on a 2018 to ko sala ngote la net basi a poto baza mabe baza na caractère monsieur ezana mwasi moko te okolo bake azalo ko Angelo même na ndako a roi poubelle ezala munne ndako a roi ezala wana donc yeba ke na kata ndako a roi poubelle ezali donc mutu nyonso azana mabe na ye moko veza la kaka mutu azala ka Angelo azate donc yo pe mwasi ndenge zabo atozo ngenga lokola sanza ozana poubelle non quelque part donc ya mabe moko ezali siko photo se supporter pour se comprendre la net encourager biloko te mutaboti na mutu bana 3 4 akima kezo mbai na kisasa tout c'est normal tenga na lobi te ezali moi si moko boye oboti na mobali bana obengani mobali wana okulu ko mbai na kisasa ko boko na bana wana mais ce que aza mobali so oti kisasa kuti bana bana poto tozana bana poto wazana ndemo to vivaka la net tout que nous a secret polichinel te na ndimite même Edgar même Wilin Tsonga même petit nanga Selezino malgré mikona okandela yeme petit nangai na ndimite ke banda to collaborer mutu banda to kola yo nanga na télé to pas na section je t'aime na kisasa papa na section je t'aime ata maman na biro se benako ma fille je t'aime ayebisa yo ozomona déjà minu kilo ka polo ba je t'aime les pour la kabi pouvoir bon siko na poto absolument vendre revendre boy moi na papa je t'aime tu sais que ozomona biloko wana ozona différence wana siko moi na au vu venengo wana kata ya couple na yo mutu mo ko bengano diku pour que zo mutu mo ko bokola bana ndengo wana ah mais non ma sœur tout ça là ba yime yango moni berere tout on est ko déverser par ba patera ba les ana makambo ozomona eza erreur eza faute boko mela biso na se eza erreur moko grave ndeko nanga mwasi kolota ka kutu te na kezo mutu moko na yene na poto apa ko mumbai nanga boko ka bwana to pesi bino ka deza eza lokwa na poto seso mona mutaza na to azabe na 3 basi officiel ke mutu moko na debi na poto na o ndako na auta eko simbate bako kende osika na moko ndenge mo peza wana mais bele basi bazo telengana ba ela ba na poto otuni po anoki abia azayi mbala guna ngate bon wana za petite sœur nanga moto wa coopérer na ye avec petite sœur nanga lingolo ba petite sœur nanga secteur ba ya na mobala to zalina na Luanda parce que mobala ngaza uta poto azoya to ka na Luanda ina ba car aina bloka koteka petite na ki toko na Lyon sikoyo influence wana petite na dona sio moi c'est qui toko ba mature bazolanda petite na limite mais déjà mikili elengi mais Lyon na zo ya wa bota na moto wana te ba kapta ko ba komi na poto avai na ndako mutamemaki ye
azozela ta bilamba nyonso azolata la kisasa mona la tango te pona poto azolata bakolata la kisasa te nangola po awo eza maka musala ba vitesse c'est belé elingo ateke moto azala tongo martes midi nini boni tete eza musala maka belé tango ka moni yango te esalaki pas même un mois libala esili mais telle dépense moto asala po na poto tokutani moko musu na Paris petit na ngandeni o vena zali yo menderi abia fait moto na bengana ye azaki moto échafaudage nga pas mo échafaudage za mabe abi akosa ngana ndenge na zo mo na lona na okasonda za patron na poto patron ala kati faut ça la formation ya nyonso bashe okitundiro bakomba ba konzira mboka la biso bazaki ba serveur na baba mo quelque part ndeko na ngazo comme premier ministre ba yi président de la république ba yi musala za ko sala pe la Bruxelles et c'est n'importe ça normal liba le kufi mon erreur yeso akase soka zui mwasi na Luanda ndia ko mate metanga ye mwasi a comprendre liba le sila kate esile nana za na perte te bango mbale te mwasi a bénéficier ennemi qui est gratuit afin dikuta zui mbani musaso bota na ye yonde perte po falo beng satan noko na bino obele kino mwasi bazo telenga na kuna la kisana bande kono mususo bi na benga ye okase ko osali perte ndenge moko pena ba mibali ndenge moko pena basi bazande ngwana mbangu ngala lembi basi mbala poto ngai mbala poto te nakeza mwasi nakeza mbai na kisasa bien si abonga makana kisina poto awa poto fu bonga ma yo omona te nebite so bato so arriver la bango obike so uti bamboka ba Afrika bamboka msusu na poto ko beta même ina ne basi ba lingo te poni ngala yebi elesa ko na mo eloko mo eleka wana e ba te za kali nga ma otaka msusu lo kwa mtu ndika olobi mkaza mukanda te azan si te maka mukanda te za kana mo eloko mo eleka wana e ba te transition mo esala mo na ba jeune nyonso parce que terme msusu pe couleur à voilà yo mo ko tozana pour de totali couleur o fa bonga masusu tango kale ipe a poto non et puis ba mibala Afrique so ya za dictateur ya na Afrique na nzoto il faut l'embellir ces monde ba 2 heures 3 heures il faut que le tokele boy faut c'est les boy ba ngo ba fanda kala il ambe tout ça la nyonso moi ça poto olinga bloka ndengwana simba le ko le ko simba te tozana kata poto si y a un problème moi je m'aimerais bien ba tuto bongisaka si y a un problème moni problème ko ezali entre yo na mobali na yo moi je préfère bo fanda bo solola pour nous ko zanga biso ba congolais yango wana congolais lingi dialogue te moi si za na temps o kolobela mobali no likam bisko basi na biso poto bazaka na tante OK abiki mobali na ngale lelo za na imera bien pour biso tout mobali to za na temps na on peut ce exemple moko très simple au moni lion est un animal moko féroce donc a bon makana minute mais lion na faiblesse na azana faiblesse moko mona ba yene pe na cirque ba komo sakana na yeba zo kam au moni kaza na temps moko azana faiblesse muto azana kana nda yebi faiblesse wana donc c'est comme l'homme ezana momo bombali o yebo fa ina ndako so ofandi so lese ndika mona na fandi nyepe kotier c'est là le moment biso ko dona momate moi ça zaka l'air no so betini ça c'est bon alors quoi bazana ni na bombo benga kalido boso na kalika mukebo boum bo wele ta likamba lipa bimana ndako ebimi bo wele ta lika oso sentir mutazo beto ko bombo ya makasi même na likamba muke oso comprendre c'est ça le problème donc il faut même moi si pas en attend ezana basi omona basi bazao soko fandisi na ba moment moko bazana sengone moko boye wando sima ko mona pa fandi patika la yoki yope et bien en tout cas na yoki le quoi na poto mututu moi ça a déjà danger moi si déjà na poto bango déjà baza déjà danger pour basi na poto ça basi ne balanda so na ndako bango de ba adversaire na yo siko yango mona yo sala biso tozana ba problème wana ko sala no erreur ate la net ko lota ka kutute to ko seko mabe après 2 ans 3 ans comme quand tu le moi si la bomba qui c'est comme que écoute vendre na bande ko la biso ce que simité na Paris que na Bruxelles ce que simité na Bruxelles que na Allemagne tu simité na Allemagne que ndeko luka ko zwa kaka bana bazobota ma baza pe bien okozo pe moko yedike na ndenge na yo malgré ba ebola mbate mais okoko yedike pe na ndenge na yo po sali mama bien ebola mbate yo lo baka bana na ba ebola bana poto mais na bosa na ke bana poto mama olambe za yo bango bo restaurant na ba pizza ngana camarade moko mettre azana na mia ya on peut raison mususu pe ba la poto ba kina na bona kin to ba sa poto pe bana ma pita e wana ndima na ebola mbate ya nane te yo c'est ka te wana no ndima on limite te na ndima la net mais ngana na masa moto za kolia biloko na palene muninga na ngako na pesi mbote to za kolia biloko te pa mama ba mais to za na kata ndaka libala moi ça que na kozo biloko pa mama bango ba leka na ndako voilà ni non exactement ayi bolamba te français qui non ayi bolamba te pona ni na mais yuzu tu nanga kasi yim to ba luka basi mbala kisa kasi bango wana po omoni la net katanga tala bino bona ba défaut basi apoto ba ko boma yote bozana ba défaut mo faut changer parce que pour des rares au monde et puis na pas raté au monde ta bandaki bien mais certain temps yango mo yozana ba dérive bien na couple
obandaki mbala uti musala koti na ndako papa boni bien ndeni bio oyambi ba ino bien après quelques minutes mbala longo bilamba vandi ochele biloko na mesa esili ba bosole esili bokoti na chambre vandi na nolobi na tongo bosali momuna kaka bizeleme ko mokote komi mobala ye hôtel kabo yango yo musala lega ndeni kuna yango yo musala lega ndeni me wana muto zako benga chérie je t'aime plus que ma mère plus que mon père deuxièmement ani nani chele na biloko wana mesa ponga na soka makolo mwa pasi yao ebando bungu sabisali oyo mobala za ko lingela yo tu vois les problèmes parce que obini ngala na linga ko makambo yo poso na mabambali baloba ko na mona ka mobali so na défendre mobali bakolo na opesa mobali mutu makasi mobala za na makambo ko so moni mbala ko mokende quelque akomo kende ko linga mibali basi quelque part il y a un manquement oyo zaki na ngo zanyango talaka ko mona makambo bandaki na liro wana soko ezate biso ko déjà vide mobala zongi 20h boy be 21h oye place a utete maman wando swana biso le kakate mona komo ko mal à l'aise au monde va na mama sabo ba misu baza so avandi kana mama sabo téléphone azata na 3 téléphones ni sote zolela moi c'est mtazo benga yo loko yela ka place okekula ba camarade na yo okomona mais oso menacer mutu mobali no papa bana poani pa ko yani kana ndako mais suka na so pa kenda ko mona bakangi pani elingolo ba basi bato souffrir na problème na mibali pe souffrir na problème ko zanga mukanda na communauté na biso za problème na basi na mibali mais ngala zo mona ngoza petit problème et ça première organisation et ça première organisation et ça te que soko lingi mutu faut tourner mukanda commune laisser passer Tony et puis bino kutu basi bozaka makasi na makambo mona azana ina na kosa moi sina mobile na azana aza français bonyo ko la bato bato tu boter la bato ka pour la likabande la be ratate voilà oh moi je suis française hein moi je suis français bah français belle je belle et comme ça nga au moins les français basent dans la langue mais le coup là ma histoire va tenir sur le français bah ne soit pas terminé en français le quoi aller sur le bilingue parce que ça me dit non moi je suis né ici je suis français je suis française moi je suis français je peux dire au moins mon et sili kawana et sili hôtel à table carte à monter au yo mitiki tout type de aller inane la mission que tu as commis na 16 ans aller vers mon canapé pour aller déjà mais ils ont mon cas frère kasi batu bokenda ko zoane ba o ba kenda ko ça ba yena ba moi ke ba mo tout la wana tanga yuka français na lalia abengi mase muninga na zu mona mo zolo ba français tika wana français nzoka ndendo wezate tanga ko beta boy poto non là makambo to na internet aussi là aussi mais oui mais to aussi là na faut ko changer comportement ndeko azangi mukanda faut ko traiter le ko la ndeko même ya moi si même ya mobile eza défauté et ça te na mona kutu mso mona mutavanda kana foyer bazo sekaye ta petite on a kutu pamba mutavanda kana foyer oh mais c'est le commencement toujours ya mona les étapes à vie les étapes à vie mutunyo bato so ko na ba immeuble lo banda ko vanda ba foyer mais c'est normal et comment le rôle injure moko insulte moko so mutavanda kana foyer o ba petit foyer mutanzala wana mais non azovo na foyer lelo mais pesa une année 2 ans au moins on soit changer pe étape mususu mobali mususu nazana foyer moko za na Kinyakura écoute ba congolais ba ko ba Mamadou congolais matika mandefa comme le rôle ni wara Mamadou oh bah non ça c'est votre frère oh nous c'est non ça c'est malien non votre frère ndeko ngali kamia bi papa si mute komisi ngabo oh na foyer a changer la identité donc pour la nini aluki mukande pa moi si anyokolié atika ina bana pasi wana akinima ko bana mutikolo mutsusu les autres compagnies biloko musu photo longolango to tika ngona communauté na biso 2019 2020 oyo il faut tozala ba complexer na makambo wana te ba mindele batu na makambo na ndimiti ya mindele na communauté na bango fa bana batu na makambo mikanda je ne crois pas batu na ate memga yebi ndeti na ville mo na zako ville bon na yebi ya mindele hein ba congolais bato mwindu ba koma kuna ville ngo liboso ezaki so okomi kuna oboti mwana na mundele ba pesi ope mukanda facilement mais maintenant et comment difficile tellement que ba mibali comme basi ba monisa ba mindela bato pasi omona oboti na mundele boye ozwi mukanda osunduli mundele na mwana ok na yo non mais na ebisio la net ko vivre na mundele za pasi mais siko na tunaka na ebisio omoni biso kutu bino kutu to mona bino difficile mais batu wala baza sute bon na ebite na masa na ngana pesi mbote na seda maître nani masa moza na seda ya na il maître pepe ya ma ya vandisa mundele pendant 15 ans yene na mona ka fort mais siko abona aza fort to pesi pe mbote mais na ebisa kaka na ebisa na pesi kaka na isa kaka likamona na mona mundele il y a 80 ans tena mutu mwindo 80 ans batambola ensemble yiso mona ona poto mais so yebi ke na mutu na ozo ke nozo mundele bato na ngabo komana mundele pena oyo boyebi ya 80 ans
na mutu mwindo akatoba simba lo tamula okele partout na moni ba na potote donc soko za wana foye belaka point jour pour bango za kasobo si obotiti comme kene ba reba comme chap o ayine mutu mwindo ndengeni o comme makambe belebele donc na lobiti ke boka bana mais il faut comprendre des cas ba comprendre ni ah mama mundele ah tala watu ko beta ko musu ko bala mundele mais faut supporter biso za mundela za na olingo bima okenda mundi to lola kana mambet biso to mesala biso ko bala ko tire mambet ko la soda pour atele ko souwe pas mundela voter la faut continue moi bisous so ko calme pas o tra tout et mundi ko kongola ko ka ngote bo continue na kata métro ko sala ba bis makam na biso wala te ba bis na miso biso za soni mais si bon, on a tout na te mettre chouras. Question toujours tout na na public il y a Vision News et tout mais si ko bino webi ke ninaza awa na oluka mukanda na okene pa mundele wana na olinga mundele wana pa pesa mukanda mais si ko pourquoi ko kende ko bota na mundele parce que bana na baza quand même batu non oyebi ke consciemment oyebi ke ton na okene pa mundele wana na boti c'est moi na après ton azu mukanda na nga na bendani mais l'enfant qui va venir au monde aza quand même erreur hein erreur ezere omoni yango na esaka ba frère na ngai obaza na poto ba ye poto ba na poto ba ndeko ce sont les congolais donc so ke bota mwana pona mukanda et comment ça la passe mingi parce que ça na batebele ba bota bana pona mukanda ngono bote infirme mono ke bota na mutu mondi meto boto mono mi boti mongol o ke bota mwana moko azana malformation tala ba te belé parce que en soi on se comprend que donc ende pona objectif nzamba linga bloko wana te la plupart de souffrir na bana mona ka muta mema bana azoganga kana ba bitu tela ko mona kata bis na tremo mona azoganga bo bana wana ba yaki pona makwa mukanda mama na ye apesa mipesa yaki pona mukanda akekuta na biloko ndengo wana yo pe mobali par exemple ko bana mama moko mukolo pona mukanda osuki boke botelo moko bota telo boko gérant ngo lisute alo fokima de préférence ngala isa kabatu nzamba amemio na kisasa memio na mboka nyoso outi tio koma na poto soko zaki tilta linga tiko na mboko te du fait à ça memio a commission awa ayebi ndenga ko peselo mukanda peu importe situation soko ko leka même on lekisi 10 ans on lekisi 5 ans zala na calme lande la procédure muso ozono ka mukanda soko lingo ke na ngomba ngushite zala kaka batebele bazana ba shite lelo ubi osumbi na nganda kimi bato komolela kombo na yo malédiction komolanda yo komina ba problème donc ça makamo fo ko améliorer ngo ko eba tanango ezali nzambe so asabengi mutu sika abenga mutu pamba te so zaki tilte fala tiko na mai siko lekaki na ba libani ba mai nini ya ba Italie kuna mbelo so dindaki nayo na avion kutumela panza avion ke ipo to panza la ko leka biso bazali bato ba dinda ko leka biso na mabele ba leka biso na capacité nyos mais nzamba tiki yo nango zo ndanga na émission poani kaka ina na poto bo pondo seka yo pozangi mukanda be bando seko poza na mukanda te no be po vana na foyer be po vanda pas bato non so ko fande pas bato mutu fande pas bato 10 ans zate so fande pas mutu fo longwa kaka respecter mutu po ebilo bia mutu te parce que ça na batebele so mutu ko fande pas na comme le la boy makamyo za ko sala so comme tikela comme ça wana communauté na biso ce sont des choses au photo longolango pesa mutu respect po ebilo bina ete bela bato to nyoko lo ba kuma bato to zo mona pena mutu mo tala ke 2 ans passé tipo na ko nyoko le moni ba kompe mutu mususu yo ko poussa na so pembe na donc to yeba ka vine ngele karate yango na photo za la toujours na considération ya mutu peu importe à cause na mukanda ou pas zala na ye malamu za frère na yo tande ko na yo kozwa mwasi na kisasa ko na ndetika na yo pona ko conclure osali musala punda pa ko koma ka mwasi ya poto ko umela ko ezala ko la fulute so bobo ke ko na fulu monde dominaka te po yesika tangi ko vanda après cocaïne ngo soko ya ko zala ka sika ma après akokoma ko la bango nyonso ndenge moko na mobali to moni ebele ba exemple za bino mona ndako pesa exemple tala bazo le la lelo donc tout bobongisa na papa bana no rien n'est tard bongisa na mabana rien n'est tard ce qui pour lingo changer vie ezana ma bête au pesi mbaye na chance au pesi pour moi c'est pas biso to pesa chance te na basi ah so to bene moi si o bongate lo sambo zaka ka mutu fa nyoko ama aromona ye aroluka ngai ba luko yona ah yo that va aromona ona mona ki petit wana o moni ndakoma ngai masanga na ofula ina osala ete nzambe mtako sale nemo na bino basi soki mbala ke il faut yo kala la garde nord pour sepero ka akoma ndenge nini mutura yo na bando tike yango libabe yo kana baki nini ngai nde doza la nécessité des erreurs merci mingi voilà batinyo so balandi biso pona sujet oyo bokomela biso merci vraiment na ba congolais nyo surtout na asinde to soliboe tozo pesa kama ile na mandiko na so congolais poto se comprendre tout ça ba génité mais tout ça bato tout ça na maile to ko pesa biso na bino to bande to ko sala merci mingi na batinyo so balandi biso merci mingi na la maman de 5 Carmela Christivimbo Melvimbo na Luanda merci mingi na batinyo so bazalaki awa bazalaki na o wa kolanda biso bokomela biso na se
l'émission la net Katanga la femme du moment yene mtazo chapeauter mikolo po ye émission ce que kotika boy yo kabatu basoloba boko mandenge bo mesana Wilin Songa merci mingi l'homme de Caligula frère nanga qui derrière les caméras Yves donc bon gara ko sakana te po atango ba bomba na kana sur la caméra ba la kana ba danger merci mingi Edgar Mokonzi patron Vision News TV kwenda futuka Sénégal kwenda futuka kwenda TV le woni no sala te mais tout c'est le résultat merci mingi na petit nanga boye bisaka petit nanga wana Serge boye bisaka ese le dino ba vena na lobby kulingate obunga obungi sayo o lembatable obunga za petit a parler mais keba pona lingite na robete na ndako pona koya na ndako na petit porte madame afo madame na zakambila na funga le mama ouais ivanda mpati na robeta Serge po na mona yo kene mabe wana ndako ponga na robeta na ndako na kono na libanda bo o kono porter plainte na ndako na beti porte madame fungola na beta Serge po azali kinanga na mona dokere mabe donc na koleka na ndako merci mama de suba ninga la Serge alobi ofinga nesuta na bon ngala susi na ngeza laki ngala zoro baboy omoni mutakoza na mabe na alobi pas finga mepe c'est un bon chanteur première voix ayemba na niveau moko na yeba kapete na koyemba vraiment aza na voix ya makasi mais côté bizela ko finga de na sepeli po na yoka sele mission mo awa na visuel bi ka tikile makambo wana na sepeli na moni pe mission mo na sali na mona argumenter belé na mona ko makambo pena oyo eza bien pour ba ko sala kana besoin na ye ya lo bane bien ye babukechu tout le monde va bokisi bon pe mawana suka suka fo zonga mboka bo pesa pe expertise na bino na mboka wana bokanga ba mission ba yemba ka mutakala bazumba lalelanga subelanga matelanga makambo sur la musique fait sila ce que fait na bato baza mayelo bataki na poto sango te okoyemba nzembo ndenge bazomba chauffer les kumbanga na ezaki nzembo kitoko banzete zamba zamba ba maya ba ver cassé ba même vous avez pesa biso kitoko mais pourquoi vous avez parce que bato faut bazala yango na lingi faut ba changer comportement cette fois-ci merci mingi la net Katanga la femme du moment na sepeli mingi parce que yo na 2019 oyo mais 2018 ba voter que déjà meilleure chroniqueuse webi po yo ndem to sali makambo le kaba o la kisa mutaka bandi ko ndeka to mona mutakala to mona libele to mona to zabe na besoin na ngote ngana hotel image na ndako na mwasi nanga yo la kisa nga su vraiment comment ki niveau ni vraiment ndeko nanga merci la net Katanga sala ki différence merci mingi na patron ya Vision News TV muninga na ngai Edgar Mokonzi muluba mutabandundu merci mingi na tous balanda ki ngale mbatable churambo. Ok, merci. Hein. Il répondra qu'à présent, on a 100% social. Donc 100% social, c'est pour éduquer la masse, éducation de la masse. Merci. Donc Congo nouveau, donc Congo éduqué. Merci. Donc voilà, merci de nous avoir suivis dans votre émission 100% sociale. Donc mes salutations à vos caméramans, Yves Genda, le descendant. Les descendants, je salue, c'est les mec d'ici à l'obi, azo fingane, te a fingane sous-touté, parce que Kalaming te azo posé, azo kene ko postulé pour la candidature à la députée Namboka Namiso. Donc mes salutations à Willy Siongani, Nyangozo Kamwani, mais oui, à député. Allo Baraza, multivoice, mec d'ici, donc Kalaming ta comme député Namboka Namiso. Donc mes salutations à Ya Willy Sionga. Donc, des gros bisous à toi avec ma maman chérie. Je vous aime beaucoup. Donc, mes salutations à toute ma famille Katanga et au public de Vision News. Donc, bonne année encore chez vous et des gros bisous. Bye. Et n'oubliez pas de vous abonner sur nos chaînes. Donc, LKTV ainsi que Vision News. Abonnement pour vous abonner, s'abonner en rouge, vous cliquez dessus. Allez, bye bye, à la prochaine.